na olobela e fingala ba insanité mais yango nazo yebisa ye moko boyo et dit quand même pas nation et dit quand même pas ba téléspectateurs na bino. Des fois, il y a d'autres personnes qui blessées dans l'affrontement sur les réseaux sociaux. Oui, aujourd'hui, Dieu a mis au sous-sous-kara wana po ya olobela. Kasi na yebisa bango na bonzambe na nga frappé bango. Bino pe ba prophète botika ronyo kola biso mama ngo enungani ya jani na maoto ko ya wana kaka mama ba prophétie. Te na bonzambe na nga frappé bango. Donc ya mwasi anima kwa kala mama mwana na batu na e. Oh, azana batu na ndeti ngapene na mimeye bonga banga na e. Mais ce que na otala message na zui, fona yebise ke na limbisa e. O ya mwa, on est que na limbisa. Na ebo banga batu. Na yebise ke na limbisa. Adema bino ba artiste comédien makasi il faut qu'on les dise. C'est un défaut na ngani biso ba artiste to lingani te. Ti anima kwa kala afinga ka bongo weti. Eza biso mo ba artiste to pesa ke ba makam na biso ba information na biso. Parce que so yo pesa succès na B. Allez, ya moi si mo pas zonga comme son tina Z. Na lokuta ba kiti pa lamba lisone bimakito. Nzambe alobi na même essayer de pas na mandenga zawana. Soki ka yo kilikam na yo akoyoka a ya zui BCD ti na Y. Alambi nga pesa lisone lengeza lokwa mutu ba pesi ye rôle à jouer ko allez yo jouer songi. Allez donc ozu pene o incarner na rôle na yo o bomba sala. O incarner na rôle no ba do sa ki songi se titi na sukal o vando regretter. Eza ba te belé o anima ko kana ye c'est de pas na ba panzela ba relation. Parce que yo meninga na ye na message ko yesa bango ke ngabla ni mafuta na. Je t'a dit Nzamba yebisinga boy. Bato tout babokela baninga ba malade. Bato o tout bofinga baninga sans problème ka ovandi bofinge okomi lokwa mutu alinga boka mbwana mbwaza akomi okosaki mbwana za na rage nde bomba sala. Encore une fois, un grand merci à tous les téléspectateurs qui nous suivent à partir de 3W. Là, je vois BM officiel télévision. Un grand merci à tous nos fans et à tous la grande famille Internet. Bonjour et bienvenue dans votre magazine. Likambo na motote, il y a Blondine Mafuta, Balobi Mafuta Tina Kati. Cette émission fait réellement plaisir à tous les téléspectateurs qui nous suivront en Sénat moment. Blondine Mafuta. Ouais. Na bengo mama prophétesse, na benga yo Blondine Mafuta, na benga yo star. Ouais, star maman prophétesse Blondine Mafuta Tina Kati. So Tina Kati ezanga te. O meza kombo na ngati. Oh. Mafuta to vi que comme lo Blondine Mafuta. Mais Tina Kati. Mais si yo Mafuta Tina Kati ne la télé yo ya ki prophétesse ngo ya yo na ba surnom. Weti. Bato ba Hollanda nga na oyesa bango batala biema te. OK. Donc nzamba tala motema tala biema te mama. Na ko lata mvwela tina sena mizipi awa na mi bombi. Mais naza motema mabe na bokela bato ba malade na muta keto na simba kisi na nga lesbienne o nzamba boya. Tam supe na nga Joe Badamsona na simantero nzamba boya lisuma munene. Ko ngande na lata na nga boya. Non, ça bateau ba Hollanda nga bo pesa kama toyi na bino devant l'écran la bino devant ba téléphone na bino bo kaka ya malamu ezo bana mnona nga c'est. Mais Blondine Mafuta balobaka ke bino ba prophétesse boza ba exemple ya bandimi to ya ba fidèle na bino zo mona te tango olata boyo zo mona te zo refléter image mo malamu te. Mais na bombi nzoto mito ba beleza ya obombana na bombi nzoto le lamba likolo eza transparent. Oui, tinanga so boy bolanda oyo bozwa message ya kitoko nzamba pesinga te. OK. Donc so boy bolanda la te. Na puyana liloba.
il pas prophète Condé pour le Dominique. Ah, quand c'est l'église, non, ça peut pas église, ça va genre, il y a ba béwana. Ngala priya na liloba pas prophète Condé pour le Dominique. Ya maman Safala. So et pas na biso nyos nous na mutu nyos na don nzamba takati na. Yo don nini za pesa. Na don prophétie, na don mona. Oh. Wechi nanga na uta ko sala émission nazonga kama sima na uta sala émission na lobela canalisme mamba Fallon Bitodi na yebisa batu keza na 3 personnes de bata théâtre na journaliste moko ngwana nga mona plateau avant na yamba Fallon Bitodi batu amona ko baje mais ton na yamba Fallon Bitodi abla ni mafuta elekela nga ndongo yeba na nombre batu babokela nga malade donc pour dire que ngabla ni mafuta nzamba utilizanga on nyoso na bimisaka ezande na za révéler donc Saint-Esprit nem ta révélanga neti message on a nango lelo eza révélation mobimba o message no yeli bato message na nango lelo mimi na lobela bato o ba finga ngai blandi ni mafuta message kaya zabe ba amemi yo kaka boya la lisio ablobeli yo pour yo lobaka na bato ba finga nga mais oui allez mutu taweti mutu musoko oza ovanda na ebo swana tebo wela mobali tele otema ina na motema sanko yeba o comprendre au salaire eloko mabete mo vendre babando finga yo soka zelong mabe azui mabe na ye alatisi yo akosukolo banana linzaka musapali kolotina suki mais sokola ne bota boswana na ete tamtu yo leke na kitoko tamtu yo leke na nyoso mazuka mabe na alatisi yo o comprendre soki lelo lobi ofta bolongo na se o prier pour na mutu wana un peu de manioko manioko pour na gêne na on lia te bongo gêne oyo aussi manioko no ngo pesinga nga na lia na gêne ngana gêne na manioko ko ibo edeni ni ko esa ba bi nandalo baboy omona zuma bena latisi yo mais soki yo otima bolongo na ona se olele pa nzambe za juste za fidèle yenda za juge ba juge weti kobo sanate surtout biso ne toba toza ba orpheline bato ba tsaka biso misapi papa na biso c'est Jésus-Christ de Nazareth donc nzambe de papa na biso tango ozo mabolongo no tena se weti obondeli tamsu yo sengele pardon moi bi frappe nzamba opesa ete quoi okisa ki opasse c'est que précisément message en eza adressé na banani eza adressé na anima kwa kala blandi yo na anima kwa kala bokenda musika bokenda likolo kasi yango na lobela e finga la ba insanité mais yango nazo yebisa ye moko boyo oyo éduca même pas nation éduca même pas ba téléspectateurs na bino. Des fois, il y a d'autres personnes qui blessées dans l'affrontement sur les réseaux sociaux. Aujourd'hui, Dieu a mis en sous-sukara wana po ya olobela. Kasi na yebisa bango na bombe na ma frapper bango. Bino pe ba prophète botika ronyo ko la biso mama ngo enungani ya jani na maoto ko ya wana kaka mama ba prophétie. Te na bon nzambe na frapper bango. Azaye moko te anima kwa kala ya mwasi. Toke. Essaie de Panama, surtout essaie de Panama. Essaie de Panama yo. Essaie de pas mayo au finganga le baba n'importe quoi mais na répondre au té muke kutu ya moi si na meka ko répondre ya moi si mais essaie de pas na manatika la ko répondre au té donc pour na hôtel so ke ngabla ni mafuta so na ndena otsa mabolongo na sebo so na leli pa nzambe na ngo ozwa frappe alors na ko linga to ozwa frappe on comprend na ko linga to ozwa pour na za Israël a molimo ya mo sunise le kato mona ngo totango na bible ngaso na za Israël a molimo donc na ko linga te essaie de pas na ma ozwa frappe mam na yebi soto na zo ki message o na bengi tendance di bingala sega na cette tendance di bingala sega tande mambo ekeni yo monde yo o te mafuta tika ngabi na otika te wana eza genre ya osenga pardon te ngala senga pardon osenga pardon ngane na zo limbisa ba na o pardon na osenga ba pona sala ba oni ya mabe na zo yebisa bango ndeke na limbisi bango na limbisi bango na ba mam o bango ba mema po soto landeli bien o tala be miso to tala te ngala bango na banda muninga do bango mbabandanga so na ye pona yebisa bango ke ya mwasi anima kwa kala maman chérie tendance di bingala serene na pom na ote ngabla ndi mafuta na limbiso ye kutata ba finga na tendance mona soka vandi mwa makaka ma fille chérie tendance di binga abanga tendresse en quelque sorte on doit abanga tendresse pondé nini ye barando nyo surtout na bato sala neli pas tendresse à rater à tendresse à lobby na et toi ça les boye moi est-ce que ça reste à vérifier photo là c'est que ya moi ça banga tendresse donc ya moi si anima kwa kala maman mwana na bato na e o azana batu na ndeti ngapene na mimeye bonga banga na mais ce que na otala message na zui fona yebise ke na limbisa e
oya moi on est que na limbi mona ebo abanga ba même c'est que na limbi te bino ba artiste comédien makasi il faut qu'on les des photos ngani biso ba artiste to lingani te ti anima kwakala afinga bongo weti eza biso mo ba artiste to pesa ke ba makambo na biso ba information na biso parce que so yo pesa succès na B allez ya moi si mo pas zonga comme son tina Z na lokuta ba kipa lamba lisone bimakito nzambe alobi na même essayer de pas na mandenga zawana soki ka yoki likam na yo akoyoka a ya zwi BCD na Y alambi ngo pesa lisone lengeza lokwa mutu ba pesi ye rôle à jouer ko ale yo jouer songi ale donc ozu pena o incarner na rôle na yo o bomba sala o incarner na rôle no ba do sa ki songi se titi na sukal o vando regretter eza ba te belé o anima kwa kana ye c'est dépend ba panzela ba relation parce que yo meninga na ye na message ko yesa bango ke ngabla ni mafuta na limbi nzamba yebisinga boy bato tout babokela baninga ba malade bato tout bofinga baninga sans problème ka ovandi bofinge okomi lokwa mutu alinga boka mbwana mbwaza akomo kosa ki mbwana za na rage ne bomba sala bato tout bofinga ngai ngabla ni mafuta na limbisi bino mais boyeba bango yo pofinga bango ngana finga te na lobande vérité neti ya mwasi wi na finga te me na talisa ye ba point na talisa ye nyonso sengelaki asala émission na kitoko sauf que fa longola ba mamuso akota kana ya mais yo posa na bato yo blessa est-ce que tout ni volontaire nzambe babenga na privé babenga na privé yango na lobi weti babenga na privé babenga na privé neti nani na blessa yo po blessanga oye bande oye yo po yokisanga passe mais ngolo bana ngai tunanga nini oyokisanga passe ebi passe oyokisanga mama oye ngoma no yoshisanga la mais nazo yebisa oyokisanga obeto sola po na sona batu basanga mabe oyokisanga passe nga naza na problème nga naza orpheline na bokola bana nga mam na lo oti so banga nzambe oyebike na okosa te ponga akosa te na defa yo $50 oyebi ndengo emilianga na million te no million na ndeni donc c'est là que ça peine yo pe na limbi non au fond futa tango sinyonga mutu fo sa nyo futa yango ti mais na futa ka mais tango yo oko oyebaka pourquoi pe yo mo defisanga ngona mawake apla medi ba bengane aoka te examen oui tout à fait siko tango yo senga date na pesa ki yona lobi date yo pesa te blani to yeli mamba nyongo yo tenga pe na lobi yo po lezanga na minute na yo pe weti na limbi sa yo oh bien nga pe le fona limbi so pesa ipe mboka commerce yo po umisanga biso ngai botelanga combien ni les a partagé ba problème ni sauté ça partagé muta za na part na yo posa na part non c'est comme ça si on a le bité na li poso na kanda na yo et ça mabe yo lo ba nzambe na za kanda na bino donc na limbisa weti yani anima kwa kana na limbisi yo essaie de pas na mangable ni mafuta na limbisi mais comme conseil na ko pesa yo moi so ko sa émission na yo so bo sa émission na bino bolo ba ka beaucoup plus eza vérité ba commentaire wana eza mabe Eza ba be magneti ngabu na mito na uto osele émission ya Mao Give na Janifa. Ba bibilo okoti makambu na bango, okoti yango fond yo la tendresse. Oh, mais oui. Omoni moko skoto no lo bisu na fingi. Ya Jani asala ifo. Abengi tendresse dibinga. Tendresse na na posa na na message fona lancer. Tendresse dibinga pe bando so bi vie na ko sa na émission. Ye moko ya Jani permettre ki tendresse yamba. OK. Ça na émission tandis yo ça na émission ya jana bimisi ba vérité abimisa ki wana que ya moi na sanga bwe siko est-ce que ngam na fungole buno kwa jana bimisa ba vérité na sa voice ngate hein ozala mais soki sanga moi na kufinya sanga mais est-ce que que vérité mutu sa na batu mi balé est-ce que vérité mutu ebi kota famille ya Mao Give balobini ke ya jana lexaka moi na pas lukanzela poto ya jana lexaka moi ce n'est pas luka ba rôle belé pas major bisadi parce que ta ba vérité bino moi si ni ya jani aboma maman bana libo maman bana yo ba olo bakaza sona bana 9 soki donc azana bana 6 na Mao moko 5 na moi sana 3 na la brine moi ce que ba vérité ne bibi OK donc ya moni adajo ba ba donc moi c'est jani wana kufa mais c'est pour cela tant yo so le bapeka a kensamba lobi boyina boy yango mona ba benga mettre les faits otie moto ebite ke moto ana emsoye bakoboma yango te yango moni makambo ebimaka ya lobi na aloba ilelo ke Mao azando ke prophète wana na kisi boye na kisi mais là ce qu'on va secret muso prophète mais bande kwa Mao pe babimisi ke jana ndo atakala so na bango OK jani mtalekisa mwana mais bino na tendresse mutu opelisi Mao na jani
bazali yaya na bino na kati ya théâtre tolobaka bongo mais ntango bino bozwi likambo ya ndeko na bino ya théâtre bokai koboma moto wana te bokai kopesa bango conseil te tendresse akokaki koloba te ke nini oyo ya jani te loko eza bongo moyen na tiango na kati ya émission te eza makambo ya révélation moko eza par rapport à ndenge bazalaka na mao peut-être aye mosusu bozala mwa barankile mwa asese oyo biso toyebi te pour exposer la situation comme ça na baréseau sociaux oyebi te ke bokendaki loin tendresse mpe azalaki na obligation ya kopese mpe esprit ya jani même yo mpo ozalaka yo moko mpe ndenge oza wana ozalaki mpe ozalaka mpe tendresse okokaki mpe koyebisa tendresse te tendresse tika. Mais d'après bino des fois je vous condamne parce que bino bon en fait na habité hein t'es trop bino mo kanta ke ngana pesa tendresse conseil te na mama ya condamné ka ya jani po ya jani ye mo ka préférer lenga et pas tendresse bon quelque part tendresse aussi auto le ka mo pasengi pardon ya jana sengi pardon ngana yebiso bo ya jani jani fai on a numéro mao give benga mao bo so la privé pardon ngo panani na réseaux sociaux bayoka ba voice ona te ba yoka yango ba voice ona photo yoka yango po ebimi makamba mabe siko po ozala sauver oui ye ya jani ouais tangu ya bandaki ko ya koloba makambo wana pourquoi ake kotanga komba maman Olive na kati ya relation na ba maman comme maman Olive omene lo musunga na komo mona mabe batu musuma komo zo maman Olive le quoi papier c'est pas bien aza maman responsable ki boboto na ye e comme c'est le kola bo kiteti na cete e kitoko moi so botama na boboto wechi ata bat balobi ndeni no changer te ba changer na komande ya comportement na ye caractère ne ba changer te sauf que biso sikoyo to mona lo kola position faiblesse te pona eto comme le quoi torchon le quoi papier hygiénique ato OK excusez moi ko pente mu kinza kuno otangi koma mamu landi oza prophéter mais nazo tema mnyoso na nzela te wechi ato OK kuno osali kaka na oya solo mais non ce n'est pas bien botika maman Olive kimia quelque part ngana reconnaître c'était comme taza problème mutuna yo pe excusez-moi eza chaîne na yo eza rempli na saint eza plateau na yo mais ngana za na problème na mutu te sauf que naza rempli na saint yo koloba makambo oza rempli saint esprit ndeso biso loba makambo bakaka ba toi za rempli na saint esprit akoma lokwa liboma oye bien je sais ça dépend ya moni ndeko moka mwasa yemani liboma na nzambe liboma ezaka te mutu simba kisi non mutu aza rempli na saint esprit akoma pe lokwa liboma o comprendre ngana lobani botika maman Olive tranquille s'il vous plaît ngabla ndini mafuta wete zaka nemo na kokwa futa ya bana classe na pesa témoignage o mutu so akabeli yo faut que na reconnaissance maman Olive ape abenganga kabelanga mbongo na futela bana na classe d'accord tina lala na mbeto ana somba na complace mbonga maman Olive omona mama ana sunga ba tebele ekutanga na zane lo te bana banga bakata classe mentanga kabeli nga bana nga batanga ba 6 années to tika ba buzoba na biso sotola tango maman Olive ce n'est pas bien mao give ndazana yete mtasimba registre d'appel que o bato ba oya kinga kati mao mtabenga pas dani mtasala ngo botika Bellevue ngani mais babi Bellevue na Vincent Bellevue bango bazaka ya lokola maman Olive bataché de presse mais maman papa botika Bellevue ngani Bellevue kota ba comédien yango na ba jour subo ya ba peke Bellevue akata na ba kombo musu maman Olive abenga te Bellevue abenga memi kuna biso to so ka ba information otoyaka azo ba artiste ya man kasonga mema ba on a décembre qui ne le sait pas weti ngana ko informer yo boy moni Bellevue soki ndo yo lobi ke Bellevue abengaka bescription uta likolo mama ye moko otina pa Dani ba mama Angel bazali ba pa Guillaume bazali otina bo bengela ntel ya Bellevue na kati za nini po bo loba ke Bellevue akata Bellevue ataka na comment comprendre que aux a rempli na Saint-Esprit mais na pechanga ça va na profiter pena mami au démaraka Mimika Bongo c'est ma sœur non c'est ma sœur na Mimika Bongo na limbisa ye Mimika Bongo na limbisa ye Marie-Jeanne na limbisa ye pechanga non présente non souhaiter que joyeux anniversaire donc joyeux anniversaire à toi ici Pechanga Black Light après ça va ko beba na beba na été juste na pesa ngana to so balobi yo lo baka makambo na tango makambo na ye na jiye ça la différence yo kota ki yango au fond
Bon ça la différence ya vérité na kofinga. Weti donc nde naza boye nde nazwi molimo mosantu na rempli na Saint-Esprit. So vérité mo esengi na bima na loba na TV na loba te. Non, tu es libre mais quand même ça bande de. Yango na bi pour ça la ka différence. Tala ngana loba ngo ici là ayambanga film à liboso to kutane film à papa nga Alpha Bokole que je salue à passant. To joie Kibongai, to jouer 25e mai, to jouer na poser kitoko. Mais ça na bande comme mususu baba na musala okala. So ba tune scène mamu na otuna. So bandi sika na oyeba nto na na yeba na to oh nan botela. Yesu nan. Mais péché nga boudate. Là na lo ba vérité na komba nzambe. Vous comprenez? Aboudate. Mais ça ba mususu otuna santu oh nan. Ya modenga na otunne nete oh nan susu. Ajua pa nana. Ajua ndeni. Ok, Bible le dit aux affaires supporter faible. So romoni qui a faible, ils ont force soutenir. D'accord. Couvrir en ma bien et mon anaté. Tant que so mona qui aux affaires ou forte ah obina jouer te na pese makamno pese te kamba bino so bomba fufu. Vous comprenez? Donc limbisi bango. Donc na limbisi bango na benda mupe benda koni mais na batu susu. Koni yango zo benda na télévision mais na kata ntima oko benda koni te waka na batu mususu kanga tilelo wala bilo afabutema wana Fabregas alo bango selon musuni ngasiku na alo bango na kibonzambe nyonso na kanda na bango te bato basambela liloba ba biso ba liloba to zalaka bato mo ba intouchable so mutasali o mabe wechi so na bina bando lela na tima bolongo na se nzambe na nga répondre alors na ko sala ngote vous comprenez? Baba vengeance c'est un nzambe. Au contraire nga kuti na osengela bango limbisi. Pour Jésus-Christ il mort le bec aya pona bato malamu te mais pona bato mabe ba bongo la mutema. Toton biso bato to ebi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Tozo to telema bato bazana mabe. Ani bazana bato mitema. Te bango faut ba briser bango. Nzamba briser anima kwakala, nzamba briser essayer de Panama. Nzamba briser tendresse dibinga. Mais tendresse le quoi za peme na nga ozana grâce moko. Ozwa grâce peme na nga. Maintenant maintenant entre Mao parce que jusqu'à là malgré Djania et Osenga pardon mais Mao Azaki toujours silencieuse à répondre les familles ne répondent oui famille à Mao mais yo ko répondre té ça problème là yo mais yo répondre tes famille répondre il ko te que yo te répondre Azaki silencieuse mais famille nani répondre mais famille na yé mais ça leki oza baleki ndenge Djania sala azaka Mario pendant ba baleki osapela ba yaya mususu so ba yoki mabe na ba ko leka pe na télévision ba leka lisan ke ba tout na conscience ndeti ngai pa osala bongo na osika po ani toyebi lobité d'accord même si Djania azamabe peut-être qu'il pas moi na te mais lobité toyebi te singela ka mawa nzambe na ngolo nzambe likolo oui, tu n'as pas eu ce mot, so oza responsable, so oza na charge moko boy. Mam na lo ba na ebi ko yebi, po moko oza responsable. Oza oza na mpiaka ndeli. On comprend tena mutu mo vana ka kabelo mo parce que on a charge mo boy, faut laisser batu, faut futa ndako. Mam na lo ba na kosa. Non, bien. Donc faut laisser batu futa ndako, donc oza mpiaka olala mpiaka te. Nzamba kosa. Ele kate nzamba osala grâce moko. Quand ninga lesa bandeke likolo basala te. Nzamba kosala o grâce. Alors parlant na ina lo bani. Maogi fala sengele mawa nzambe. OK. Asengela Djani po Djani ti lelo ndetoka ke 10 ans wazwa mukanda. Ana mukanda te. Le pe balobi azak libataka poenda ka poa ka futu ka pui. Babenga na epa pamba. Voilà, siko lokola za papa na mwana voilà. Lokola za mwana pour pas faucher. Wana eza rôle ya Mao te. Mao aujourd'hui Mao elle a sa vie. Déjà oui, peut-être un engagement peut-être mais Azana posate ya roya au sala asenga compassion ya Mao ya Djani relation na bango mi balé ko katana tandis que moi na zali on sait il peut peut-être dire que Nzambe sunga papa moi na ngai mais bon ce qu'on souffrir la Bible dit celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Donc c'est comme il devoir à la brine. Et comme il devoir à la brine. Pour ça on a moi si appelle sur chance c'est que moi c'est un malchance c'est la Bible. Les contrats il y a bonheur et ça malheur. C'est ça. Ce qui moi si enfin moi si moi 10 ans tu trouves pas le bonheur c'est que c'est une femme à malheur. N'a insulté mais on se réfère toujours à la Bible pour donner la maman prophétesse. Donc la brine est comme il devoir na yo.
lolakisa biso ko oza une très bonne femme. C'est ça. Au lieu à côté la sous la carte makelele. Otinda susu te ke ya jani voilà, c'est ça. Pona nga kutu, eh weti pona nga na buzoba na nga. Pona nga na buzoba na nga na ko sa nto eza nga na nga sa netanga saka voice na tanes na okange. Mais na excès pas na makuna kutu ba soigner na bazo wela maloba olana émission ngote mais eza mabe bazo wela maloba la brina jani en pleine émission mais eza mabe makasi voilà boni ba mo bazo mikitisa ba opesa bazo la monde entier position bazaleli ya kitoko te voilà bon signaler ce biso déjà et pas Moustapha Benito Chité mais avant to Chité to ramasser question oyo opesa elo moko boezo toucher pe ba réseaux sociaux Lulena Los o baza ba artiste comédien baza ba yana ope na musala ba we la Chéra Poto ba artiste comédien oh si ko na lobi pe vérité bo mona nka na fingi net lisola Lulena ya Los na ya Lulena Los na e bien OK donc moi ça zaki ya Los moi ça ya Lulena oh aza moi ça Luleta oh tala nga moni muto aza Beni pesa so 2 minutes aussi sa question na constater na lo ba vérité OK on comprend bato ba landa biso bo teninga regate ba o ba finga ah voilà explique lo ba vérité donc vérité zake moi ça na zaki ya Los ba vana ba sola na Los abasuneza la bolingo vraiment ba mibale tout à fait siko aza pire petit nde ya Lule ah d'accord ya veni siko ya Lule selon Los ndalo baki ya Lule pe muta police moto no tezanani la fille si c'est vrai ya Lula ebisa ki yo makambo pona Los et tant que moi ça malamu moi soit tongaka moi soit boma moto ata Los ango a plaka ki yo ouais Los abala tiko photo ye ba relation yango nde problème yango moninga na lobaka nde toza boye weti na nga weti ngande na zao na ese nzambe talisa nde na zabo nzambe talisa nga ba PD ya ba artiste ba lesbienne ya ba artiste juna kolala nzambe abinanga tanga bakoma na baona otanga pona na bango nyonso na mutu problème eza nini pena bandeko o bazalaki azana mwasi na ndako toza mobali na ndako azolia bandeko apoto mbongo jour kaka nzambe aloba nanga lelo po nga pena so bokanga pona vérité so bobetanga pona vérité Jésus Christ ti babaka kene kulusu awanga na nzambe na ete ya lokola Job nzambe asaki nini diable yaki abotolaki nyonso ya nzambe pona nini vérité azali nango confiance azali nango epa nzambe na ye Job asaki boyebi histoire bala bakufi nyonso tututu aperdaki nyonso mais lokola azali na confiance en nzambe na ye nzambe tanga yako pesa qu'on fa 4 fois 3 donc na ina lobani ngablandi mafuta lokola nazawa na rempli en Saint-Esprit na za pona loba lokuta te pona kotelemela mabe alors vérité ngana mandobimisa bato ba mona ke pona nozo ba vérité to ko beto na comprendre que Lule ayoka Los zua eza jalousie eza ya Lule na sola na yo bien oza bien na aza mwana mwasi ya Lule aza mwasi ya Lule taza mwasi ya Los aza petit ya quartier ya Lule so mabe moko pesa na basa poto mais ayebisi donc bakoma sola na Lule ayebisi ende vérité que mobala obala olinga azana abala azaboye entre temps epena ya Lule bakoma na bolingo ya Lule ma erreur eza pe ya biso basi ah bino pe basi a poto vraiment pona osaka so osaki na bobo lobo komi na yams otiki yams lobo komi na jus de ilua oh jus de ce n'est pas bien basi a poto bo changera mibali ya artiste comédien kaka na mibala poto ba o baza ba irresponsable au mona m ça zaki na wet lobi kuna tika komi na so o tie siko ya Lule na Losi na rata désordre o mi suko linga susu mais yaya na zaka vient au quartier bolinga la bate poani vraiment comment moi ça on a non et biso on a voilà, chers téléspectateurs, on est vraiment arrivé. Les agentités, les artistes comédiens, mais weti, non, yebiso, yana basi misuba na poto kuna, bazaba une très bonne femme. Le quoi c'était là Mathias, moi c'est Nzambe. Baloba na place non exception ezanga te basa malamu pe baza na poto basa ma bépé baza mibala malamu pe baza na poto mibala ma bépé baza tout à fait on comprend donc et dépend kana muto yo okutana naye parce que soko za na molimo Nzambe oyebisika Nzambe muto otutani singa na ye la kisanga na ye ba ye
kati na ye artiste et comédien boza un problème. Yani artiste et comédien, artiste et comédien boza un problème. Que boza un problème sur les réseaux sociaux. Neti ni. Oui que chaque jour comment comment to lo beza. Ya lule. Ya jani. Depuis lobi to yo asu su blande. Non, depuis ye banga so kinga na weli mbala poto na artiste mo to journaliste. C'est na comment na poto. Depuis ye banga so yo ka. Pasa poto ba kosa bino basa ba basa bo ala kisasa. Ndeti ya loswa na bala za mariette. Ya lule pas saka na mwasi te mo fiancé ne mo na groupe na ba boyana. Te bakabwana. Ah bakabwana soki azwata ya lule kasi po ya lule pe omona pe ya lule atikela ka ya lule. Bon voilà faut basolo, on va bien en privé basolo. Et voilà, on est arrivé vraiment à la fin de cette émission, c'était chaud là hein. Tout ça karabatou, si on a dit des choses et c'est pas si binoté. Soit grenade, mais pardon, bande ko o mibali ba artiste ba nyoko la basa poto. OK. Nana message pour na bino s'il vous plaît. Ba bande ko na bino ya basi. OK. Hein? Donc muto aza posa na sola na par là hein, clôturer par là. Muto aza posa na sola na privé numéro na ngeza plus 243 89 55 47 74. Bande ko o ba artiste oza journaliste. Oza la musicien, oza la artiste comédien ou comédienne. On va nous coller bande quoi poto surtout bande quoi baza sincère. Aime tout yo lingi alingo na bolinga solo avec sincérité. Que yo ozo ça bambote. Pardon. Bon bakati na on a privé. Bon ben on a privé. Après ça bino ko ya ko mama prophétesse. So pona nga pene émission esili. Bon ben na privé. Merci na ba vie o ba soutenir ngai. OK. Zak le teka mobala mbinga do mbinga ndeyo. Gabi Mayas, Gabi Mayas c'est 3 fois boss, papa social, papa solution, ça ou pas moyen. Sergent Mitterrand cause n'a pas na babi boss de boss, porte-monnaie magique. La dit si nous babi la dit si n'a pas na mana, ba gros bisous na. Bienvenue Bola na Chicago base de moi, babi c'était la Mathias, moi Sinzambe, moi soit sur la collègue quand même babi balébélé, mon vieux propre balobi, Vicky. Maintenant on continue. Victor Jacques Elima Yoli. On est Bikembo autrement dit Marie Jobo. On va émission prochainement. On est ça la dédicace. Gauthier Kambungu na France ba gros bisous na yo. Leni kanga moi ça Gilen Lembi na kata. Jonathan Mustafa solo ba kata. Ya Nigeria na mama na. Problème le Niger c'est ça inédit. Ya yoni. Oh. Jonathan Mustafa. Émission à Yonatiki na Et voilà, on est arrivé à la fin de cette émission. Merci à Jonathan, merci à Jonathan Moukadi. Malgré Doudoumba la Nanvex, la Pessio Caroline Moujinga. Caroline Moujinga, la Pessio Bamotebele. Merci beaucoup à Beni Mustafa d'ailleurs cette réalisation. Merci à toi Jonathan. Jonathan Kilembe. Moukadi Ndungini. Pour l'assistance. Merci beaucoup à toi Fabien Poy pour cette très belle réalisation. Moi et vous on se retrouve prochainement. Émission no point une ngalo balikam na motote. Tolo ba ko bebo solo. Ah bon bye.